te boss abonné massivement na Kisenda Congo TV base dans bi base vraiment tous ensemble nani aboya ye na place oyo yemoko ba wolola na mabia sala yemoko pesa yemoko faute na invité ce que yokani yokani prof na pas kama jamais na kopesa nga faute ponga na kolonga e simba te nga na nga na invité so comprendre non comprendre et loke bomi ba te belé nini wana ndenge yo zwela batu nyos baniki nga pena zoka modèle yo zwe ozwela te toza batu to ya mukili ndenge nzamba sala biso to kutana mutu na mutaza na parcours ndenge nzamba chelela ye na zongela ka pena lobaka nzamba ko kinyela nga bomengo batu bamoni nga patron na mutu muso mona pour 35 ans tu na pe batu yango na sani pona bongo ozaka avec le fonds mission na campagne d'évangélisation yo oyebi ya yo kutaki mbako kwelo ka para dala ouais là tu comme sanga comment ni Congo mbote na internaute nyonso na bisika nyonso bozwami ça dépend ya mboko ozali ça dépend ya RPO ozali et bienvenue na émission na biso Correct News à place bozwaka ba news ya solo et pas votre humble serviteur Gustimi Correct le fils du boss kaka ndenge to prometa kibino plutôt que to kita sur le terrain to ko yambaye to ko sola na to ko beta masolo et puis bozwa petoli. Et puis beaucoup découvrir ba makambo ebele oyo boyebaki yango te toza bongo sur le terrain na pasteur John pasteur Lité ya pete mais na kosenga na bino nanu ba onan ba s'abonner te bazota vidéo pour au continuer côté la biso au s'abonner vraiment et puis au partager lien. Quant à moi déjà je vais dire un bonjour à pasteur John. Bonjour mon frère. Bonjour. Très bien 5 sur 5. Très bien Penza. Côté on a Dieu est bon. Ton habit Dieu est bon, Dieu est bon. Vraiment, nous sommes bien, mon frère. Moi, quel que soit nous, ce commissaire de son Nzambe. Bato balinga va répondre Nzambe bien, que Nzambe linga forme na bonheur na vie que Nzambe pesi o ya kanisa ki sima kumisi Nzambe. Biso ba oyo depuis na botamati lelo na remesaka Nzambe po ngamoko na zana mukili c'est le fort na ngati. Donc so na tendenge na vivati na komi boy c'est donc kolo mukili de base. Pona za la cour sikoyo ninyo esalaka ke batu misusu bakotsa defete na vie par rapport ya ndenge ya moni na misu na makambo azokuta nango e balanite akwesi kondimana ya avant l'air makambo ne bénédiction ko ekoka nakoloba boy mon frère mutu moka senga mukila ya zate ya comprendre so na mon frère vie ezandenge nini yokanga bien ndeko nanga Nzambe na mawana enda sala yo nanga to zala oya ya mukilité ako bateke mukileza ezala po to utaka na sami konga ba papa na mama te yokanga bien batu bakanisa papa na mama so ba sensi nzoto mwana bota miseke ba onde basali ye te formule ya mutu ayela e utaka na ko sangisa nzoto mais esprit ya mutu pe umela na mukile utaka na Nzambe na ebite soko so bani sawana non comprendre ndeko yokanga à la lettre na zongeli koya nanga ebima lokola papa na mama nde babotanga te soki papa na ngana mama na nga balingana te ngana ya na modèle Nzamba ndaka pona mususu lokole kwe na pulo ngana yela yango nde pulo Nzamba lingana zala famille lingana ya yemoka pona conjoncture ba difficulté tikanga na lekelela eza ndenge nzela challenge la kiseli nga tant que na kufite na za jamais na kopesa ngamoko faute tant que na zotala yokanga bien nani aboya ye na place o yemoko ba wolola na mabia sala yemoka pesa yemoko faute na invité ce que yokani yokani prof na pas kama jamais na kopesa nga faute ponga na kolonga e simba te nga na nga na invité so comprendre non comprendre et loke bomi bato belé nini wana toke malemi ndenge yo zwela bato nyos baniki nga pena zoka modèle yo ozwela te toza batu to ya mukili ndenge Nzamba sala biso to kutana mutu na mutaza na parcours ndenge Nzamba chelela ye na zongela ka pena lobaka Nzamba ko kinyela nga bomengo batu bamoni nga patron apesi nga bandaku ba voyage na misa batu ke mutu munene yeyo ezana makamuso atikanga na nyoko manango o mobola to mwana ke pamba zanga tina mona kango pamba yokanga bien na ebite sozoya ezoya très profond na je biso ba vérité siko ninyo ko bangisela nga po batu ba wololinga na place Nzamba tikinga na mipesa faute po ba wololinga
Jamais. Je dis un grand merci à mon papa, Papa Kisenda, ainsi qu'à sa reine mère depuis quelque part. Et pourquoi ne pas saluer ma tante Sabrine Dosimaou? Et pourquoi ne pas aussi saluer mon boss, mon papa aussi, boss le petit Lukala, mon papa, mon boss. C'est que Mukili faut y aller. Yo quand même mon frère. Dala. Cause à la cagité na Mukili yo to sengo ya ba chao kucha. Ko beta ka fina oli ba kute na ko bonga tote. Yo lokolo zo pema oza santé za. Kengela ba périmètre liko koma lobi tikela nza mikumba. Nazo mona ba chema. Dala. Soko za souci na vie. Au moins baninga lokwa ba pila yo comme finza mbasala ki yo nyongo. Omoninga na yandenge na ya. Nazo da toli ke comment mpaka bakorompa nzambe te ko nune za volonté ko lomuki soko moni papa na mama ba nuni banga fois 100 yokanga ngana ko kutana batata bazanga mbongo na mama makambo ko bonga na bango talinga te ba nuni ndengeni ko natala ka chaque jour tolonga na mukilo kwa kwata ko baluka accident oleka abelaki ko baluka kuna batutiye osonga be ameli poisson sko yok comment na mboka opo comment mpaka eza pete mutu wana akomi olingo pese faute ndeko naoloba no vérité totambolaka na humilité ya kotosa bato banuna va biso tozangi mapamboli ebele mpo tata na mama soki aza na mbongo te mwa pese valere eza te apere koyebisanga nini or konuna yoka ye kobonga luka bato no bapesa shema mbongo me mpo na konuna tuna bampaka bapesa shema yokanga bien eloko na remarke ngai so na moni mutu azo tango la piaka mikolongo koli eza mabe akomisaka nzambe ennemi na ye or kolo mokili kotika loza jamais ennemi na nga po biyoma o nga na sala mitifu na nga bato bakende nango balinga mutu mabe ti lelo nazo vivre nzambe nde abike no ata bocoli boseki aza ekelamu na nga kotika avivre ngo kotala bakopi na nga ebetoli bakuwa na betela bato lisolo damasi na nga kolia na lamba boye na bomba sana fini kango pourquoi ya leka lobi ke mbimbi ya muto soko lioko leka pulupulu talaka pourquoi double mbimbi nanga abi mutada makafo moi tole biloko na ye ezate tala na obetelo ba périmètre carré tala pourquoi banyo na yebisi yo omoni fi soko taleli bato oyoka sono ko ndimo sala so sala te talela makanisi ezotinda osala oyo kopesa olipola na famille na yo yango nde sala bato balulaka bomengo bamoni na baninga mpo bakompare na bato misusu nga nalulaka yango te nga nalulaka mosala oyo nazosala boseka bocola soki ekobomba mutakala na nga mpo bapesa nga rezo yango na kotingama zoba aza te eloko soboma kongo bato balingi kokomparaka bavie ya bato ndire match a stade lokola ye aza patron nga mpe fona ezaka patron koma ye aza muta mbongo abangi biso na quartier sombo bandako ebele me awumeli na mokili te komanga mobola bocholanga na zanga tina mbula matanga foto dinda me nakomi mpaka na kolia manka oyeba shema so oyokinga te okwana ngeso wana koma ya sali mariage me libala ekufi avant na bela bafoto batika na archive nga yaka tofanda bachola meti lelo mwasi akimaka tasaka mbamba nanga fotuna so oyokinga na kopeso shema yango moni na yina mutu apesaka mutu defo zaye balikambo kuti na mutu yango ete so comprendre onengo zawana baloka yo yebi likambo na ngato bi balokanga po moni tiko na ngele mbana lipape katana o eza condition ya vie me makambo na ngo batami nzambe nda ye ayebi yango moni soko za mutu olembaka na masolo bato babetela ko na mato epona difficulté okokaba vino na nganga po bike bato famille bakanga yo ngana yokaka yango telekanga matoi tina kola papa na mama bakolisanga nga fina ngeso dépend na courage nga na kocha pona bikelanga moko lui part soki pe na komi na engagement na ne kulukata musala kosala te na kobenga masina tia semi te yokanga na olo bano makama mike ba jeune na biso na kisasa ba komi motema duku ba papa bakufa po bango bateka banda poni moi ça c'est toxiqué to kofanda wate nga photo longa photo sala voyage nga photo ke na Angola fo na Paris mais nga pe na sala ka te na za coopéra ndako pe papa tika biso ba nebele ndalo kana sa mutu entraîne na forcer na teka ngo po pesa ka cheto ke mboto basha lelo pourquoi basha lelo basa ko ba mama kala te ba mama kala ba ba famille ba kenda te batanga te mais ba bomba mabala koleka ba sisi ba classe lelo
yokanga tala fille wana lauréat si sa classe tala français belé mais pour na robomba libala danger maman mobale ko tala banka mukolo moko ko songa lobe sali de jour pamba oh maman na bina za misala molili maman za misala molili ngamwana na ya lokanga te pona nini adega yoka na sepso schéma so yokinga périmètre yango moni même nga nazo baka vérité avant même ma bible que l'église ça na civisme na mutu église des autres abino lola mais bazo bossa ni sabino ndenge ko vivre na mukili les autres les aliens poko mampaka obi lobi na lote hein mais pourquoi katalifi corno lingilo la mingi koleka mukili yo zonga na no awa 1 plus 1 égale idée yebito zo tuna 20 plus 20 to reba 40 yakawa avec quoi ta chambre yo kanga na lobi hein pesanga mato lelo yo bato baso comprendre mabe bokomi si mukili mabe nzo kanza bacha mukili pe malamu oya debu ya kasala kabala sana mwesa mona kama sans frère mukili za mabe oya mona mukili mabe se makamne zanga yende miso so mona kote mabe yo kanga oboy ko bimisa yo moko na moyo kendo lukalipo moni ni papa ningo komi zuwa chelo ngina moyo puka bokomi saka batu bayeba na mbotu na place baluka mbongo te erreur yo kanga bien na kotika jamais kofanda na kwana beta masela ba bicha batu bagonga azotu mona bapota na motema na bele soma pa pamba yo ngana challenger ngabo ko fona lukela nganga ndenge na komi awa famille zotala ngana na sala nini challenge yo kwata yo moninga so pesinga film na tala fona nimba po yelanga te nga na lo kosa ote TV yelanga te na mona ngo distraction so moni na tali TV pa na bino seka na moni me fufu na moto na komo kosa tala TV mais solo na moto ada mena video weza mboka profit et puis na solo ba yo kanga bien au moni coopérant alinga te sala mngina tongo mfule beta pa na so mona ngo de ka po ko tsa mbongo te yo kanga eloko ni ekangi baninga ba misusu bana kisasa oyo loka passe ko ina pays batika bo est-ce que bele bazana Congo bazanga misala bazana basina bana babomba kate comment muto asala kate masofu abomba mwasi na bana pe bazo futira zo la kambongo wapi mayoka bilela lela ke pongo ngai tala ozo reverser dignité na yo oko samba na kwa mbongo libenda kala ko betra batu masola pas cité mutu to na ba defo bomba na mitema to na pays moko ya kwata kota challenge to toke pourquoi ku faki na 2 ans te ba kote na ba ya misusu bazelo comme la 33 mande fait biba comme tshele motema nazako kate oko 6 match yo toka liboso sangana yo oso ko na fufu ndako ngo senga banda va toke yo zala wana to tini ko tshokopela sakana yo fole kana chado ko ina fopuli yo weza kaisala pula ba barsa nzaki mwana kocho eko luka nini yo oko pikwa ma ete so comprendre non comprendre pas dans la gestion ngaza kama mafu na longola susi na bwaka na koma kwa kiyungulu esimbi tema mafu sekanga na lipapa message ke denda ndaku solution bana nga schéma vie kotika lokumu sina balabala to kotelenga lokwa mpepe tika lokumu pesa mananda na mona muto yokanga ebele bana kisasa lokola kombo famille bangwere nyaka na ba 90 na 2001 bakweya kombo na tika ba lokwa nostalgie wala ke luka copie toke kop ngai kombo kinga komoni biso famille yo famille na lero sakana oza mboka kaisala yo kanga na so politique vérité lelo ko miyo chemine na liboso longola lo fundu makambese yindi ndako bana ebele balamba su chamiliki na lwengete ba pase ba kopesa bien lokumu me bana ba kotelinga na nzala yo kanga bien oza mboka so mbonga sa muke chakula imbwa formation militaire n'esprit anda bana batonda su mingi te soko za pia ka volesa bango fufu somela bango nguba safa kabola bango ba mela mai mingi ekanga bango mabumu yo baza dana avantage yo so sala bana eloko atuni kala weza mboka kwata mbwa so mona pesa kama si mbonga wenze 5000 10000 umana ka fufu ronten c'est que moi ça côté compte na mbonga nda ya wenze moi ça côté comment na ibi basi ne bakota kali kele mana mbonga wenze ko pesa 10000 ka ronten ko pesa 10000 ronten yo dana ko fuye godi na yo taba carte tondisa ego yebana mais ça rapporte la dala pour la avantage jamais moi ça bomba mbongo na ko bata makoma komake mobali mingi asa division pour ma partie plus vite aima jamais ça dit moi na zonga dala on a sekina dala on a pesa ba directif complet
yango moninga nalingi so bakobala jeune te soko za mwasi ya jeune koya pa na ngate porte ezate pour besoin ba caprice ebele kongo komi na manka bétichesse ebele mbongo ezate ko kotanga na mabele pa pamba nalingi mwasi ya bala ta mabala 8 me baboya e nazolinga mabala mikolo kwa compagnie ça une expérience à 5 ans na compagnie apa bazoyo là bana bala siko na tuna maso bala ka uboya sabika na bala ka 4 baboyanga après na balaka si bana masini bagengana nga après na balaka na yolo moi c'est malamu ye expérimenter yaka fungola ndaku yango oyo ozali ana message yala bana expérience te maya pa fast koyate ochanga mbutaje sanga tina mbrema komoninga na pia kamena nika shawarma na konda pona yo oza mboka kwata et puis keba na bano bakisha tata mingi olambi pondo apamba yoka yeso ka meli dole ta ko lala te yo pondo na ngana na pamba sa musini zo senga dole oyaki na ngato to yena yo sakana basi na pesa na kotindo ko chepa yake no fanda ko ngo pesa nga mobali so ina misa mwasi nanga yo dara ona pesa ba perimetre tala ona yo shema dona l'air moko ikenge nikolo bima yuma na makamu sisi me batela ndako sana budget combien de mibali babimaka tongo bazonga kapoka me babimaka pamba na l'air en difficulté comme si bazaka ne consulter bolingi feti ko lekanda bo bala bo ebiti bo balela te boza tale bele biso nyoso o pasta yo mo posa na kati oh so batingo sana bangana sana bana bakoli mais que notre so chaka masi kimia zéro ako pia mbongo mukebe déjà c'est belle na lingi na lo ragnon na 3000 francs moi ça que na wenza zo tambola kwa mutabungi po déjà mobile ki makazi eza ko langa air moko boy fufu na ngana linga teka ngama mufiniko na mono olambi mabe il faut mufiniko eza la likolo fufu zo denda moi kanga meyate faut benga foise ma ngoni kisim sanga mufiniko toka ngalo kwa kolia kwa ya voyage yo na fufu abongo tala c'est qui non ya ba fongo lengo non ya bisayo tala toto ba challenger oza mboka 1 tala mbona oloba zonga shida na fiko shishaka yo moko te omoninga na kotika ko pesa jamais nga faute ata mabe ko lelinga boseki nga mokili mobimba nga moko kolonga confesse nga na nzambe na kotika ko comparer fi nga na batu te po nzambe nda sala nga ndio ndo memelanga ningi ko pesa nga soni na place nga mona so forcer mais so simba te na sala nini ndio mona ba no vérité ko pia ka moko faute te ko ina nzambe pamba ka sala mabe na yandere na ya soki esimbi te na kwena pulo bato babengama babonga te où est le mal est-ce que soki oza pierre andokeli fe alors est-ce que babola banunaka te balingaka te babalaka te libala babola te esanga ntina me pepsika bana namona libala mariage bakumisango mingi na fete me kovanda epesa faux namona mabala yaka tofanda bafinga mwana mpe batiesi me kobata makende kikuku e tous les bokilo akendaka na ndako wana soki ade fufu atonda akumisaka koleka kuti bato batia alliance epapa akokotika soko ke itike na fufu ezangaka te ye penda elombe me na bala mwana te sens ya vie yeba kogere vie dimanga kobomba bana 8 eza bomengo na banki te yeba kogere ndako na stratégie okoyesa bana bakumisike patron yo nzoka nde mobola pamba mebi kogere ndako so yokinga yoko ti kobomba ndako eza français na anglais ebele baza na français na anglais bageraka misalaki otai na ndako manka okangela mwasi na bafrançais babi kokotie ndako te bolole yokanga schéma oyo eza kwata base retourner olandinga très bien na oteyo makambo ya vie ngai epai na ngai faut prier tuna wana nzambe métier na ngai eza wapi po bokoma mponi koma eloka soki église okende kolela surtout bana basi nake mayanga ani keno te na prier to prier sayanya yo ye tata mwasi abota koko na bino biyo mosala alimbisa aboma o te me mpona kotuka fino ozotiela nzambe mikumba mibali nyonso batiako litoi kitoko nio eza langage mabe okoumela libala ndenge nini erreur change langage oumela okosaka masque de vieillesse na bato batinda no na loyende ezanga limanga ebela basi babi korepondre mibali te yoko mpe nakola boye banda mpa na biso yo saka na mobali mekosaka na libala te nga so epa na ngai na bikolokwa nyama tala bien ko osomona museketa mwasi alandi ya mobali na mire osomona sosa mwasi alandi sosa mobali fotala mobali nde aza na autorité soki asiliki alandi bango so mbango ye nde autorité yokanga na oteya yo vérité autorité ya mobali ebanda depuis banyama soki oza mobali bamonela ko na mwasi pamba na mibalo bakota mabala bima na mutuka me nzoka famille mwasi basombela ye na libanda patome na kati batindaki lokola boyo koyeba yo na contre te ça contre te nalobaka ndeke keba na lofundo ezosala ekoka bien nate soso comprendre ndimanga
nganga na mérité loko ngamo na sali pona za na kimia ke na bona ngana avantage moko ya mofema na zobeta tole menzo ke kokate limanga zalaka bokilo na vwanga na fete bando bina te pa bokilo moi si bando simso bana balala obondela sakana pas vérité oza challenge yo moninga soko ekotala ngoza bokilo famille moi si na ndima kana tikela koswana na batalo pango mena odefelo masanga foke na kwit epai ya mobali na esomo nzoko tingana simisa teve pona futa banyongo dokuma ndako eza kilo tala talo sexinga na peso ba base contourner qui m'a pas laissé la tête oyebi elo mwana ko biso boy et pas ba bo kilo kozaka na sonya ko liate so ba chebi yo kanga sinso bolingani sika so ke pas bo kilo kozaka ko fe ba tsomo debula badi nga kokaka boye te omifingisi pamba yebango soko leka bulu moko tiki bakopesa mwana mona bana litoyi aussi mobala bien ya tati do 20 000 na tieleka biloko moke pa liaka na mingi te faut information nga fona za mobala tant on n'est pas beau kilo comme faut bacher damas pas sentir que c'est vous le vider pas oui pas sentir que oh maman so ke libala ko sakana moto taliaka mingi wata na sisi 7 disco bangba yoka bango bomba kisela mibale kolinga total nde baocha mibale ba fingo lokoso ari balo bacha mibale kosa ko semana ba mambo yo koli otanga kawa oyo katele ka sa kotaka kufuna me amesa avec rotation yo non peso ba technique de guerre ko longa mboko yo na bima be na peso ba schéma il faut tango ko kene ba fandi basali la nyo ah maman ata kozanga kosomba liputa me don saka bokala fu ya fufu bo papa penaza ngana kamera mutakoti bara sombi di bouteille ba betele mabo ba moni mutu na resole wibula badi holo koso yeyo or prêtre nde mutatongi nzoto na kosi o aliaka mingi makoto hôpitali ezate bar pote sa anticorps le kalo kanga e ba dia tangana dama ngana longwana seni mo be mokatele kana longwana niveau alosa na komi na niveau musabu bebi musabu ba sa mulu ba yebi ba poussera asango ekikalaka na machine so sango lamba ngo sango mafuta mbila na makokoto wana basi retourner ngana zaito tombe tabale mkena ba 7 ans muke mama benginga comme se batindanga bakanga bachanga na makolo kotongo sa motif mama na zobela te ali kateri yo zone ba kotsa ba bar poto na nzoto yo moninga beton makolo ngana tambola lene tout la pote ko sa taba 9 fois mais sans motif toujours conjonctif apte baba poto dala ndimanga na biso na vie photo nga fondation malamu pe taje za makasi biso ba fondation na biso vérité so moninga na beli banzamba a permettre na kuta na makambo na viso na betro ko piquer crise nga na futa na bandako 2 ans sans wc so ngo sumba baze samba ko lo pengo zelaka buteko eko ka poto ke desamba biso nyonso ekuta lo ka guerre yo so information lo ka guerre bo bosi mababi zela butu boko dale bandi na evro kango tipo ko ler ni ko sumbela wa na kata cité mindebe yebela yo sakana technique de guerre eloko na kosenga na bino po bo continuer toujours na ambiance auto za na ngona pasteur lité ya pete bo s'abonner vraiment ebele bo vimbisa chaîne bo komisa chaîne munene et ko sala biso vraiment kitoko continuer nos pasteur po mboka mbwana yo moko zotambola na sakima ona fula kenda libela mbwa okolisa ngwa bokomi na fula kimi libela mbwa sakima yo asantiki na saka pa muto missionnaire oso na saka ko barenga mbwa sala lanza na buto so ganga so komuka pole lanza yo kambwa na suki yo ngamo ko na mo kato olia nini mela ma pompe mbwa zotala bio mutute we lima mbwa na ngamo ko zotanga bio lima tala ndeko yana ba dipi tala na bisi yo mo kilo doza faut ba document pour comprendre yo ko beta to ki ndambe na ngana nyokwami so ba bisi documentaire ba ti ba nyokwama yo ça ta 20e bon ba ça ba 1300 yo yana mutu msuna nzela so tuna ta air ni ko beto mbata 3 jours à damete tuna ele quoi te papa ya ko to ko nane na bisele ka yo boko za 9h kini ko 17h okene wa méchant fitala bomba dala mboka moko na zetu oh moni ko vive na Congo
eleki kasho na pasi mboko somo eleki kasho na pasi comment ça na kasho obi ke tipo ko papa nga fungule libanda Congo obima libanda botali baba comme le koza na Tchad obungi pays Miss Molili obandela wale ko ba ele kwa koy ouah yo mo beta oyeba quand il faut faire gouvernement il faut la changer on a mis ça me demande ma ça faut payer alukia suki côté ko defa ma pesi esili ngase na mona mokato bando tala banzete ba mando nanga na bile betela no kite ko sabu o tala mboko ko koma lobe za passe tala na bana mikia ba desa ba komo kota duti na ba parana bango mona vala la eske na sa mutempo pinda mama nanga eza ye ya bimbi de ndi yo so mona mwana sana 6 mois au kabele 200 soki na no pese 200 somba biso kate te na ojande manyoko atimeke manyoko ezaki kilo na meka bisko na mwana makamu na ngamili milinga ope kwata na ona so fe ma jour yo tika ba sentiment chelo ngina mo ilongola so so ko peleka na bana basi kata ba go seka copie na yo tango yana solution ba ko changer langage so ko chelo to ba ko lingo yo kanga elo so bomo orgueil ya vie olingi masolo ba tu ba bonga mo zana loko te ko comparer ma fia ba ya za na 10 millions o kuna 5 millions o ko tika kana ba masolo ba jo zawa comment to sana pays o mutu to sana terrain mo kenda mita sa ba siffler na arbitre bolole saka nga ko ke mita ta challenger o maninga na Copa League c'était na sena za nga tamba na lipapa mi pona bi kamé ko kufa na zero na tindiki yo ba se retourner na biso vérité et puis yo 1000 fois bon ngo pamba mais nga 1000 fois ça maman na budget na wala ngana tongo be na 1000 fois na wala ngana verte d'abord na zana 1000 fois journée mo bima na wala ngana verte na likamuni ngana tala na fona me ma journée 10 mi-temps 11h30 na la muki na 4 journée na mbeli le tene ki ofele musina répondre peut-être yo sakana dala na pesa ba bar poto ko na mpaka na fiawa sino te ba ko tona serikali mbangu nzo ko kishanji te ba ko baloki yo so ba challenger et puis wa kufi piaka ko sombe serikali $1000 te wa ba bolole so mta kufi piaka ko sombe serikali 200 800 bomba dimanga atikeli bino bana na mukumba bo se su dépense mi après bon ba na matanga bemba yaye me mimbanga ba bolole yo nga bo pianga commande ko gérer bemba mo we mo bola awole marqué mo ke o akena mama bea o kende bongo yo ekina kende ke no to mama kuna dala no ya to bunda yo yo ana loko to kufi to sali ko je sabi mi 5000 to kunjo na 4000 yango nini yango yo 200 serikali o sa de fait mona ki sa de fait na barabara bo kanga mandala yo Costa Mandala donc ça la mopona ye chawana to ko ya yo eta fandi d'abord ça na batu yo et puis deux camions ils ont coulé deux combis au côté ça perd combi moko on va okene bake mbongo tika to bandi et ya za ki pia ka tipe so fona matanga moi si na wa payer yo $1500 zo bana kende so ko si mobali ba bala biso to tire 2500 yango ya 500 ya tika ke loko temena simali wana e pesi biso forme tuntu de prier via ko wana yo ka sagesse et comment fitri obi fitri et tiaka basani na bakopo comment était comme $80 mais cercle mo kotala ka 2 minutes koti cercle ba ti $3000 1500 pe boyelo somba banani baso pesa pays faute biso to bateki biso c'est to baki ko somba des akatalo te bobomi kongo bino boko sa gouvernement kokanga auto sagesse invitation na bima be deko makamna lo baka na bima ka fo mena suka fanda cheke bo kosela nzambe mitife zanga tina chola bino pour ba fo enseignement o pensa ba famille difficulté wana tanté erreur na yo difficulté wana tanté ko la formation nzambe bike mikolo yo ko bongate kemba pozo fio sérieux tango moninga piaka o blocage nzambe bataka nginga te nzambe te comme ça ba difficulté nzambe ko komiso mukolo na tikolo makama ba mike chose de conscience ye ndimanga mon frère yango pasteur tala ona lo baso yo kinga combien de filles ba otulo ba ko se masque de fesse ko tu la base sa masque de fesse te webi ko fa na mibalité bo za so mobala za na mbongo amona ko différent so ko mi piaka ozo mpe du différent ba fo basi oboti ne bana même contentime si la rateti lelo olingi so nana ya pa na yo alléluia te ko ya talelanga na to ba shema balingi mbonga mobile me balingi atrecha mobile te basha lelo
so amoni retoucher lelo so mona musika ndiro tu faja musika po bamona ke mbongo eye mais so koza pia kozo ya tiko kota lopango ndira la kinjoka sazo tala tepe mabe choka kara na bibino basi mabe voilà après ça périmètre so yokinda chance comment so lingana onero na bagi mais bese mikem kena tinda ko bilambo sokola odutarana balanga bongo na salango na entraînement salite na match doko katera yo sakana nga kana charger numéro 1 là ko pesa laisse na tongo na poka na boto na ke pesa sakana ça veut que mitif yo comment na pata yo kanga bien oya ya te oya technique de guerre ke bana moi so ko pesi 3000 sala kati fo momi ala na porte pembele ko so mobali yo nga 3000 za technique de guerre on 18h30 na Gambela ambolo mwana lungata ezaka 7 na 500 soki mi na ebi jango tilelo bandembe le mbali baba kamisa ngo groupe na poka na ebe bana bakinela yo 100 000 ma yo no pesa ba directive yo ko somba fufu pa jeune fille to ko na fier akatoko lingo lingai kele pa mama akola so banga liyo ateka kami mingi kele jango tu wenze sombela biloko pa mukola ko mukolo azobanga kele li fele pa tshema bénéfice ebe le tamon voilà na pe ma périmètre et puis si on a un bon mouké côté na bala me fufu na ndaku te na bato voisin akota na continent o pese fufu ala me komi tinda san ngakolo mbongo na tinda susa no ndena osenga yo donc on va pas ko benga ngam ko ngoli ko na yo mbongo na ngako mo komandenga kwa yo o katira ngana manka yo tindi kana nzuku pana nga fufu na yango ngamo na kongo na ko memba ko bata nzuku za mate alema na paso chama ibendanda ndam yo oko dominenga na bord nga yango moninga balambela bangate sakana nga olambe yango kota na compte yo et puis na ngolena na lopanga batebeleka na suka ko ba déranger ngate moto na bino se pelaki yangana bino nini yo ngoko ta marché noir tala so bi boni so ko na Congo te ba ko kundo pressé et puis bana lokosa lupango bi bango te tsala bango pilipili yo na bibino on va pas bino lobe ko na biti na ONG yo on za mami ka penda tanga yo ko pa le fufu na ya kushana mbanga kwa sisa pilipili yo lomba mwana ko maso atalinga o assassin ya gozo o mwana mamona mbwa yo jamba pambo. Comprenez, tout ça la personnalité peut-être. Donc, il y a ceux qui ont d'ailleurs ils sont là caraboué. Et puis pour la babouille au bozo kaya babouya mike tout ça bongo na balabala, tout ça bongo na prince. Il y a wana babouille monsieur mike zokota. Tout ça continuer bongo entretien na biso na pasteur l'idée ya pete. Ba makambo alo ba reza ba makambo ko jeter ça ba makambo olo. Ceux qui olandia on la bouquet bignon so ko servir yo. Aussi qui mais quelque part aux a édifié pe côté ami. Je dis comme ça un grand merci à Arnaud Ikala, à Brandi Kaboukou et puis à Graceli Numéwa et puis quelque part. Donc continuer là pasteur l'idée ya pete. Magnifique. Boyoka visonité ko chola yo. Ndima ba chola yo mais lobi se rattraper o récupérer et bele ba ngiba monene lo mine na boya ko ba metele maboko mais lobi alela ya moninga na mitika na kusoba bo chola mais lipe bima et c'est mon ngi bima lobi on a sa vérité nzamba sa mabete po mango bima c'est la dame na eva ngo sa tide le seki mukili bebite batide ba bebisele muki so yo kinga ko bi pas ndeko na ba na makambo paramo ko beta ka tolo na vitelo ko championnat yaka na parke ngande kolongana lukela nganga ko bomba nga omona bénéfice ko ya soko so mena vina concurrence pour muninga nga payer ko ne chèque to simba kisi na fungo vérité ko tshaka fi comparaison te nzambe binanga so memela yo mutu musuna miso ko monetina te me ba gérance azana ngona ba kila famille soko tali poane le ki a remords mais na miso ba tu pepele mais soko na ndako bangi makazi mutu muso mena mutu ka so tamba bo bangi mais soko na ndako pepele abansi na place mbofuta ndako ko swana basata le bébé or yosko kutana bato bazolengisa yo ona baka keba ko banga biloko muninga na moto pe binti solo mala munde mais quand même musinga tatoza makasi ibanga banga na solo oza championnat muninga challenge numéro 1 et puis tous les techniques ko nuna kana ko mema masi na mboka sa ye banjoka na ketike kuna ko kisa se ko ina yo baka ko ko bakito kende kuna botela bana soyi donc ça on va kala te ipela tokeyo ko tasa mba kama nyo
osozona kisasa tokufela bana babaki balokingami mingi zorande environnement na mokate ozolanda minda pesa ngeli me danger ça kisasa ngo pesa kosombika soso na mukolo moko ndro bengi babokino bandeko bana ndako na remarka soso ka mbongo bafanya bakumutalo mingi ko vanda na cité ezangam yango moninga na fanda kana dumi pour le voir kisasa pota langa déjà ça mbongo lambi sekolo okoyela ni soka na moni mukisaka esanga liwana ya matanga ngana saka somo ye o saka sango ebebe po na ndikita ko liao bomboka nge futa tikesa de kolona saka na yo mwenga fana bifanda fana o azana yolo ana mateti yo na centre ville pour bota visite bana balala kanja pona bino na eba tous les gens kisasa to moni ese madame keba ba personne ba ko misa tu comme ça ngo pondu toni sa ba solo ko cha misinité bala panda ko adunda bolola tongo ina munoko kende songo chebio chaka muke yo eko na zango soke na musisi yo osoma mo pa boy bilo ko chebele yo ozanja kama pambo la penza bon comprendre tout ça bon la pasteur John Liter peut-être tout ça bon la pasteur John vraiment ba conseil pe ba maté o apesi biso toyo kakande na utia ko loba to tsango na misala o ekosunga biso vraiment malamu to tsango na misala ekosunga biso. Je dis comme ça un grand merci à mon papa qui s'aide ainsi qu'à sa reine mère depuis quelque part. Pourquoi ne pas saluer Exola Kama, Fabrice Kassongo ya Marit, ma big salutation ya mwana pasteur. Tu connais la biso déjà cochité, tu connais presque à la fin. Na passage no awana senda Congo TV ba ko retenir pour na senda Congo TV kwa na lobi ke ngana te ya kande vie ngalo la chango na poche dinganza me na mutema ko betre batu te pesa makamuna na yo mais quand betali vie bon manzo to pole sa famille na ko ba pesa lokumu ke mutu pa yaki na mukidi et ça facile comment on comme ça miti fino pas batu comme ça 600 ndamu pas batu bon ba ko somtela oyo ngasa na cité za yaya mwana ngasa na bongite za mama le yo atambola kana yo tala yo sakana pia na mutu muso mwana ko 35 ans tu na pas ya mwana sani pona bonga osaka faire le fonds na campagne d'évangélisation yo oyebi ya yo utaki mbako kwelo ka para tala kwa kama sanga komani Congo ezana makambo moko soko yebi to kokota na mouvement na bako ba chosinga na kingo la lipongi la muka na Congo tala révolutionner droit na yo senga indépendance ya yo moko na famille so yebisa batu ke ko bandale na comme indépendant badia parler lire ngo so pendo rupo ko mi peka ndo chelobo mais en attendant zotala changeaka la sike na ndoko ma d'indépendance nga mona zo pays na nga au sérieux chez moi le moi hôtel ba yaya na bimaki na ashikutu ya seko le gayo yo ti le loka yaya ti wapi bo so ya kisomo ngo sani na biso ba chez moi yo moninga na kenal ja kotamula ko dukande ko na ngaso ki wapi ko pe simba te na so be modèle mo kate na trajet mo la ina beta ka kilo kana to nganda ka te na ko kufa ntela nataka be matanga ngabi na bikia na temi na coin et telemele lindala la sika kunga te bembe utisi e bemba sika ba temi lindala mobimba pour affecter les lesana numi mingi so mo lindala tenga mise ba ucho kuna lesha ba lembitike kwe ekweya patras tester avion je mi tester na ta indala ko lemba ngabi ba uti da ko kunda profiter na ega be pa na kota na baba na telema natali kota ba jeune po ba kendo beta nga pa na ko bimando natali kota ba pari ngabi kote na nga yango yo na kenda ka na kicha ba peta na fona kwa kana sima batinda ba sandi ngabi biloko matanga ye na fona kana kwa banko ta ba pere ba sana ba luko mko ngabi na kota na document ndangeni na bombi ka mutuna bandika makambo ya Yesu le kila ngana simakite na tamu tabeta ngana mkomo te tika ka ekole ngabi marché compris na comme associé yo dama ani matia wati gali ya mingi pale limi mingi amna sana koti kuta bindiko mjumda ngaye saka fi yo saka na mboko awa toza biso bataka toza bino kongole kabisa toza to ça comment dit suka tala ça va pas moi na lela bino tout fort yo ka schéma akala kiyo Bobo continuer pour la matière ya pète boye matière mo ezanga condition il suffit qu'à se donner et puis au prêter oreille na yo et puis au tsango en pratique pour mo la nyonso et qui s'amène par rapport au pasteur John Azolo non c'est na bino toujours bo s'abonner et belé bo s'abonner vraiment massivement la chaîne na biso qui senda Congo TV
Vous s'abonnez vraiment et belé, vous s'abonnez et belé. Parce que mon oeil abonnement au sac. Vous s'abonnez massivement à Kisenda Congo TV. Base, on a dit base, vraiment tous ensemble. Numéro n'a plus 243 84 75 18 112. On est dans WhatsApp. Vraiment, je m'appelle Kisenda base. Oumela, caméraman à Bisso. Kisenda pe Oumela, na ba tout va côté la Bisso base. Là, c'est pas tu vas péter yango côté ba. Tala eux andé yango. Eux challenge. Eux a fait ya mutu te pour que moninga loboko. Yo tem to kotizaki. Ba ben surtout ko benga. Oya monné le kebele bimisela ngo sacha vie. Pe mo ki la championnat yo. Ngo ganga ya yo. Oh ça muyibi na iba yo. Sakana yo. Et puis so moni patron ndi muyibi ko sala te faux patron. Makangela patron de muyibi. Yo sakana oza kwata to ganja ba pango. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission. Vraiment, Tokomina Souka, Tozaki Bongo, na Pasteur John Lte à Pété, Tolandi ba conseil, Tolandi Matéa, et là qu'on a reçu Sabino Kakaton, Tozolanda ba Matéa ya Boye, Tole Kisango inapercité, et ça la vraiment ba Matéa Oyo, Tokotsape en pratique à Tuyango. Donc, on a toujours beau s'abonner vraiment et belé na Kisenda Congo TV. Donc, je sais le pourquoi on a zobelé la bino vraiment beau s'abonner et belé et que ça la biso kitoko quant à moi déjà pour yoyebikaka sans libanga Montréal j'en sais Kisenda la Changu sans libanga yoyebika mawatro je salue Voldi Kabuikou depuis quelque part. Je salue comme ça Floris Simbi di Goga, il y a PM, je salue comme ça mon pote Jordi Kinkela Papa Chic. Sans oublier Gistmaël Mbungu ainsi que à ma tante Titine Dosima. Donc ceux qui Nzambe a été Nana Bino na pasta Tokutani na numéro Yassika. Ciao.